Baartiste mosusu oyo toomona bango lelo awa na kina, baleader, basoi-disant bapatron ya baorchestre, mosala na bango kaka kofandela TV, kocritiquer baninga, kocritiquer baclip, banzembo ya baninga, koluka bapolémique, okanga mama mbeyambeya na poto aya akotisela banombre de vie na kati ya disque. Mais l'amour du prochain oyo bakendaka mpona koaccueillir mutu, toyebi général Defao azali masa Fabregas te, ozo toyebi général Defao azali masa Fally Ipupa te, toyebi général Defao azali masa Robino Mondibu te, mais baza bato oyo oyo il fallaki bakende bas'incliner. Général Defao aza artiste musicien, il n'a pas de problème politique na mutu moko besongolo ou pakala. Vieux Defao aza vieux Defao. Maintenant là, on parle de Héritier Watanabe, mutu oyo azali star, aza na succès koleka Fally Ipupa, aza na succès koleka Fabregas, aza na succès koleka bango nyonso tuna badelampata, aza na succès koleka bango presque tout. Bana eloko te, bana bana baforce te na baaffaire ya musique ya Congo. Komie nakende na nga concert ya Héritier Watanabe na kermesse ke nazwa avion nakende concert ya musicien mo bauti États-Unis, esimbi te. Musicien lokola Fabregas, ma na ndenge make ngama, soki ngama nazalaki vraiment de lampata na kati ma ya orchestre na nga na move na nga ya ntoni, ozoka nakosala recrutement motu lokola Fabregas te. Mbote mingi na bino balandi ya Fak TV, chaîne na bino ndeka ezalaka vraiment. En tout cas, boyebi ke nalingaka bino ebele mpe bino bolingaka nga vraiment. Nayebi ke boza ebele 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 liboso ya baposte téléviseur na bino mpona kolanda émission na biso ya mokolo ya lelo. Émission na biso ya mokolo ya lelo, tosola mwa makambo ebele. Nga nasa bino ke mikolo na bobenganga vraiment la reine ya baanalyse, bandosala vraiment bamingimingi baanalyse. Naza nga moko te, je suis ensemble avec mon invité, hein, je sais pas vraiment si mon caméraman, il est ensemble avec moi wana. Koki kofongola mpo boyeba bongo invité na nga aza nani. Bonjour. Voilà, bonjour Nayo et puis bonjour aussi na batutu botala biso partout dans le monde en ce net moment. Bah, bonjour vraiment Aya Willy Moucheni, le véritable code mondial. Obandi bambote be. Voilà, donc bon retour. Émission déjà bandi déjà lengi nango nde alaka nde boye Air Paola Schengen. Air Paola Schengen kilo à Londres, moi son zamba zota kosala pendant une année. Azotala vraiment émission moko kitoko. Cornelia dossier ba Givenchy et puis bah, bon séjour à Kinshasa à ma femme, à moi Lydia Kapajika, celle qui contrôle, et puis merci beaucoup. René Bambote. À général yoka ya suka. Non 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 non, René, émission na ngai. Tozala bien, émission na ngai tobanda masolo. René Abir, nayebi ke yo bakomisa baattaché de presse nde bomikoma na bino bapartout partout wana. Tomoni bongo arrivé ya général Defao, tomoni bongo arrivé na ye vraiment, toyebi te par rapport ya arrivé na ye etake yo René Abir, etake mpe marco mpe batiaka parmi baattaché de presse yango nde bobetaka masolo yango, omona yango ndeni. Voilà, après 21 ans, il y a général Defao, kozala libanda mboka. Et c'était vraiment un plaisir pour nous les Congolais. Je pense que bato ebele, bamona ba image sur Trace RDC News, plus de 50 millions d'habitants. Il y a ba Congolais ndeni ba kitaki kuna avec un pacte na idéologie pour recevoir le général Jeff Defao pour koniata encore terre ya ba ancêtre na ye. Ça fait au moins depuis 21 ans, vous savez, ce n'est pas facile. Donc 2 ans aux États-Unis et puis 18 ans na niveau ya Kenya, ce n'est pas vraiment facile. Donc moi na vraiment botami pa koli et alors Congo ma toyambaki ma na ndenge mwa kimia. Mais constat nga nasalaki na koya ya général Defao, parce que René Abir, je suis le porte-parole donc privé ya général ye moko. Okoti sukuna René Abir. Te, nga naza na kati ya orchestre général Defao te, mais nazali te. Non non te, t'inquiète, bamakambo eza. Donc nazali, donc naza na général ye moko. Donc ndenge nalaka na Héritier Watanabe ye moko, donc nalaka na timo, nalaka na Héritier, ozomamba. Donc naza na général Defao ye, donc mambo orchestre nga te. Okota su badésordre kuna. Te, ba badésordre te. Yo kasi nga nalobelo. Donc c'était vraiment quelque chose vraiment grave komona ma na aéroport. J'ai vu que deux personnes oyo baza un peu phare. Nous avons vu Kabose Boulembi et puis nous avons vu l'artiste Batista, comédien, et puis na délégation basapeur ya Papa Griffe que je félicite. Vous voyez, na population oyo biso tozalaki wana, ainsi de suite. Mais baartiste mosusu oyo toomona bango lelo awa na kina, baleader, Basoi-disant bapatron ya baorchestre, mosala na bango kaka kofandela TV, kocritiquer baninga, kocritiquer baclip, banzembo ya baninga, koluka bapolémique, okanga mama mbeyambeya na poto aya akotisela banombre de vie na kati ya disque. Mais l'amour du prochain oyo bakendaka mpona koaccueillir mutu, toyebi général Defao azali masa Fabregas te. Ozo toyebi général Defao azali masa Fally Ipupa te. Toyebi général Defao azali masa Robino Mundibu te. Mais baza bato oyo oyo il fallaki bakende bas'incliner. Omo général Defao amutu moko be bakoyambema na baloyenge bongo te. Faut bas'incliner. Wana aza général ya musique ya Congo. Ozoka général ya musique ya Congo, ere azalaki na Kin awawa, ozo comprendre, ebele ya baartiste musicien yobi na Kin bamela bapema. Ozo comprendre, azomérite atambola na tapis rouge. Général Defao azomérite atambola na tapis rouge, azali héros national. Ozo comprendre, quand on parle des héros national na affaire ya musique ya Congo, baoyo tu bakufaki na bango, bakufi, oui, batitre ya bahéros batia bango wana, batitre mo bapambala pambala, parce que babebisa bavia bana bato, batrouble bafamille ya bato, babima na babasi ya bato, ainsi de suite. Mais le général Defao azali artiste musicien moko oyo atambolaka na kobanga Nzambe. Ozo comprendre, ayebi mpe liloba ya Nzambe. Le général Jeff Defao vraiment, eh, soit fait de servir les autres, yo yebi quoi. Voilà ma question. En tant que membre yango nde olobi ke bato nde porte parole na ye privé, en tant que porte parole privé, oyekoyebisa biso général Defao aye kosala nini na Congo? Aye kocontinue musique ou soit aye kaka kovanda? Toyi toyeba vraiment. Te, le général Jeff Defao na kati ya République démocratique du Congo, aye nano na Kinshasa. La première des choses ezali nanu, c'est le Congo, vraiment c'est sa passion, ezali mboka na ye. Azongi parce que bolingo wana Congo ezali komanquer il y a de cela 21 ans. Et alors, premièrement, yango wana akutana na baRené Abiri, akutana na baHéritier Watanabe, akutana na Papa Chéri, akutana na bamusicien, na bafamille na ye, ainsi de suite. Ayeba affaire politique te, parce qu'il n'est pas un politicien de forme, il est un artiste musicien et il va toujours répondre na rôle na ye ya étant artiste musicien. Général Defao aza artiste musicien, il n'a pas de problème politique na mutu moko besongolo ou pakala. Avec des individus, il n'a pas de problème avec eux. Lui, c'est un artiste musicien, akosala musique na ye. Azongi déjà samedi prochain, towana concert vraiment na Rotana wana, vraiment kozala ma mobange na concert, concert VIP. Ebele bato bakosana maboma na affaire ya baconcert na ville oyo. Nga concert VIP na 100 $ te, toyela biso ebele te, toyeka na 50 $, mais plein à craquer kozala wana. Veut dire que Rotana ekosanza bato ya koloba to eza te. René Abiri. Nini peut-être na nzembo toluka toyeba na nzembo? Mama, onini ozali? Yokana oyo mo. Mama, oyebi yango te te. Otiki bana mayo, ozongisi bana mayo. Defao, oyebi nzembo wana te? Ye moko nano ozotantone amour scolaire. Amour scolaire, ai. Azobandelaka yango mpe azosala biloko ya nsima, azobandelaka yango mpe ya sika mpe ezali. Te, biloko mpa sika ezali, babiloko mpa sika ezali. Donc babiloko ya sika ezali. Général Jeff Defao avaya nanu Kinshasa. Bato ebele, pour vous signaler, alai no na niveau ya studio na niveau ya Paris, aye kozonga Kenya. Kenya mbala moko akiti, mbala moko ana kati ya République démocratique du Congo. Orchestre tout déjà mise en place. Talaka général Defao aye na avion mobimba, vraiment bilamba na bilamba na avion moko, azalaki kaka ye moko. Donc pour vous dire que bato bakokufa ebele nde esawa déjà. Je vous annonce déjà, même na quartier sika nafandaka, do nazobanga bacriminel baya mpo nakoya tala 207 ya bachaussure moko, ya bachaussure 207 mosusu eye ya nini babengani. Bonjour papa. Donc 207 mosusu eye ya bapolo kaka na babiloko ya minene minene, mpo nga monalaka na terre na nga kaka na kwana aorase. René ya biro, tokota mwa moke, tozonga mpe na jeunesse na ndeka ezalaka vraiment tobikobenga. Comprendre ngai, comprendre nga mana René ezalaka toujours comme ça. Voilà. Tomeka mpe kozonga na jeunesse. Boni Wata akenda wapi? Te, eza kozonga na jeunesse te, mais eza nde keno tolobela nde motu aza na makambo ere olobake tozonga te, tozonga te, te, touti na vieux te. Vieux Defao aza vieux Defao. Maintenant là, on parle de Héritier Watanabe, motu oyo azali star, aa na succès koleka Fally Ipupa, aa na succès koleka. Fabregas aza na succès koleka bango nyonso tu na badelampata aza na succès koleka bango presque tout bana eloko te bana bana baforce te na baaffaire ya musique ya Congo. Ozo comprendre? Donc c'est ça un peu ce que je peux dire. Héritier Watanabe se porte bel et bien na kati ya République démocratique du Congo. Kala te, mi ange mi démon ezali kobima, veut dire que bato ebele badeya kosepela parce que mi ange mi démon eza koya na makambo nango tout simplement. Moi Wata, pourquoi? Parce que mutu na mokili alaka na mabe, alaka mpe na malamu na ye. Ozo comprendre? Mutu na mutu alaka na mabe, alaka mpe na malamu na ye. Et alors voilà pourquoi on a simplifié mi ange mi démon tout simplement. Moi, kala mingi te awa bato bakovivre yango live. Et puis là, je vous signale, c'est samedi déjà, toza awa na foyer, 5000 francs. Après wana, le 10, tomati mbala mo mwanda. Eza kermesse. Vaut mieux nakende na nga concert ya Héritier Watanabe na kermesse ke nazwa avion nakende concert ya musicien mo bauti États-Unis, esimbi te. Ozo comprendre? Na opréféré na nga nakota na nga concert Héritier na kermesse. Ozoma ya 5000 wana kaka oyo ozoloba wana, 5000 eza mbongo ti. 5000, c'est beaucoup d'argent. Oyebi ke ebele mpe bakozanga, bakokota pe te. Ozoma mpo na kaka manke 5000. Mama, tozali le seul orchestre na kati ya République démocratique du Congo ya Héritier Watanabe a voyagé partout na Afrique, na monde kutu ya kolobela kutu te. Asie tokenda, Amérique tokenda, ya kolobela kutu te, tembe eza te. Donc biso nde bato na tembe. Tobeti baconcert, tobeti na Afrique awa, batogo ainsi, tobeti baconcert et réussir. Toye na ndenge ya ville, yo moko oyebi, papa chéri moto abanda kochapeauter ville, mais na minute oyo papa chéri ye moko atali, alobi te, petit na nga oyo Héritier Watanabe Goga, moto na tembe, Gucci Watara Boss live, aye na makambo kindoki kati na nkolo na kibonzambe na ndenge spiritas. Héritier Watanabe ba ville, le seul et le premier orchestre ya kobeta concert na ville wana na année oyo euti koleka, 100 $, libaya plafond, moto aye aza te. Ocomprendre? Concert vraiment VIP, 100 $, osentir que plein à craquer. Depuis tobeta eloko wana, moto alingaka beta yango, ndeko na biso bamwasi ya chanteuse, mais esimba mpe te na Grand Hôtel, esimbaka mpe te. Mais biso toza toujours Héritier Watanabe Goga, moto na tembe. Là il faut vraiment tolobelela yango vraiment bien parce que kala te, mi ange mi démon eza kobima. Mon vieux Pongo Pontiac, PDG Bobo Belo, na peso mpe bambote ya trop. Voilà quoi, voilà. Oh, voilà, nayebi te. René Abir, soki alobela Wata, azalaka mwa show, alobaka mwa likolo, mais René Abir, ese nakokokanga date ya lelo? Voilà, okokanga no date ya lelo, pourquoi pas? Après mpe mpo koloba, mpo finga mpe Wata, mpo ebele bokoma bafingana. Te, nga nakofinga Wata te. Nakangaka date ya lelo, dis-moi, kanga ukanga te. Yokanga na bisa, omoni bien sûr que séparation eyaka na bamatière nyonso tout et puis na badomaine nyonso tout. Séparation eyaka, okocomprendre? Même bouchon oyo ebimi na Bralima, attaché na bouteille na yango, en arrivant quelque part, même si ebeti ata 40 ans na kati ya dépôt, il arrivera toujours un moment où cela sera détaché de sa bouteille et puis efanda na mabele. Ozo comprendre? Par là, j'aimerais dire quoi? Même ata immeuble ekotelema ata pendant 2 3 4 siècles, un jour omona ata mwa brique moko ekolongwa yango moko kaka na ndenge, parce que il est fatigué, il doit se détacher pour faire son chemin. Et alors René Abiri, je suis là avec Héritier Watanabe. Premièrement, Héritier azali nanga, Héritier mpa na nga aza nanu motu mo beya te, keno te, petit mo baquartier oye kaka boye na baloyenge obandi olandalandalanda Héritier te. René Abiri, je suis le petit frère de Héritier Watanabe, koko ya Vital Kamere, chef spirituel ya Félix Tshisekedi Tshilombo. Ozo comprendre? Donc René Abiri na bacatégorie na nga wana. Donc nazali René Abiri waka ningini kingi kabi waka yoka, René Abiri waka ningini kingi Kameri, René Abiri Tshilombo Tshisekedi wa Mulumba Etienne. Ozo comprendre? Naza wana na expertise ya Tshisekedi na nzoto. Ozo comprendre? Na sikoyo na makambo ya Héritier Watanabe, charge babi mi ange mi démon, cette fois-ci bokokufa. Donc nazosoma bato bakokufa, nazoloba no, bato bakokufa, bakocomprendre ke no te, musique oyo tobeta tour oyo eza bamusique moko ya na fétiche te, musique sans fétiche. Toloba yango bien, la musique du futur. Toyeka mpona ocorriger génération. Corriger génération nde olobi ke il faut tocorriger génération. Toyeka mpo corriger génération. René Abir, oza déjà responsable. Dans 2 ans, 3 ans, tomona mpe baobengo papa. Bamusique yango nde Dans 2 ans, 3 ans, je suis déjà papa, père de 3 ans. Oui, ça va, merci. Papa, hein? Baobengo mpe da papa, oza responsable, marié. Bamusique yango nde ozomona ebetamaka, banzembo yango wa trop d'insalité. Yo moto ovandaka trop na bamusicien yango, conseil nini opesaka bango? Voilà, conseil eza kaka opesa na baartiste musicien. Omoni, lelo baartiste musicien ebele baza baa na problème ya inspire, ya kos'inspirer, et puis baa na problème aussi ya kocréer bason. Otala, omona, c'est vraiment regrettable. Omona musicien lokola Fabrigas ma na ndenge emake ngama, soki ngama nazalaki vraiment de lampata, na kati ma ya orchestre na nga, na move na nga, ya ntoni, ozo comprendre, nakosala recrutement motu lokola Fabrigas te. Ozo comprendre, premièrement ana problème na prononciation, il ne chante pas bien. Ozo comprendre? Tala lelo, moi je croyais que Fabrigas okobeta musique ya danger ndenge abandaki avant ba ainsi de suite, mais lelo ekomi akoma kokotisa na baœuvre bapapa Wemba na kati, ebendelele basecours ya na sens te. Ozo comprendre? So otali biso bien, otali ma album Héritier, mibandeli ti suka, oyoka ata cri moko bapapa Wemba to ya Koffi Olomide ya kala? Non, tokobeta yango te. Toye na musique du futur, musique du responsable. Conseil nga na opesa na baartiste musicien, il faut avoir beaucoup plus le temps de travailler. Omoni, ntango bino borêver obule okoma américain, ntango orêver obule, osala eloko moko mpo efaire yo différence, or eza konuire yo. Mais biso totravailler, balobi travaillons. Voilà, merci beaucoup. Merci beaucoup. On est presque, on est déjà à la fin. Voilà. Pas presque, mais on est déjà à la fin. Voilà. René Abir, moi, ba donner hormone na yo, bambote kuto so pesa ke bena suna poso pesa mbote te. Te, no, bambote fo na pesa. Mbote te. Ça fait moi ba dernière hormone. Voilà, soki na pesi mbote te na AG Fafa Longa. Hein, AG Fafa Longa, ye vraiment Abiri na Abiri. Kaso komika après oyebisi nga. Je te mets le paquet. Parce que je ne blague pas avec toi, tu dois quitter ces pays. Ozo comprendre? Napesi bambote na le Bill Gates Cardozo Mumba Wankena wana, patron ya bengangaka une fois na année, soki abengi seke makambo bien. Donc merci aussi à celui qu'on appelle Willy Musheni, le code rela yurobaka bapatron tete ndai maboko banque motema ya mama na nga Rachel Futa, pasteur Papi Nchefu, donc na kati ya Bruxelles, le Bruxellois. Merci mama, mama Mimi Musheka, mama na Chris Kalanda, pasteur Rock Tumba Chepela. Nabosa te Corneille ya Dusi ya bachife filo bolakisa. Donc Libia Kapajika, mwasi na nga vraiment ya bomwana ya ngai wana. Merci à toi Chandel Batante, mama Paradis, le général, le général de la musique congolaise. Merci à vous. On a invité bozalaki. On s'est laissé René Abir Eleki. René Eleki. Voilà, merci mingi na bino. Obwaka ngai. Obwaka nga da mingi. Obwaka mingi. Abwaka nga da mingi na Makela. Banga na ete. Merci mingi na bino, na biki bozalaki ebele vraiment mpona kolanda émission na biso ya mokolo ya lelo. Nasepeli mpo nayebi ke bopesaka biso confiance, mpo biso tosalelaka bino kaka mosala oyo bino botindaka biso. Nga nalobi na ngai eloko te, nyonso te elobami se René Abir. Baquestion ezalaki ya ngai, baréponse ezalaki ya René Abir. Nga vraiment nalobi eloko te. René Abir nde motu apesi bino devoir to mpe aexpliquer baréalité, bavérité ya makambo yango. Merci na bino. Me nasilisaka émission na ngai te sans pourtant napesa remerciement na ngai na équipe technique na biso mobimba. Na nsima caméra ezalaki ya bino Rodrey, Rodrey bunko bomona ye, ngai nalobaka mingi te, bino mo bodécouvrir. Na réalisation ya de merci Ndombasi, mobali ya mwindu. Na micro ezalaki ya bino kongo Lauriane Mutoka, autrement dit mwana amour asoda makasi, autrement dit encore la première dame, la femme du président. Mpona lelo tosuki ande, nalobi na bino ciao.